Merci mama, Nzambe apambola yo mpo na liteyi ya tongo. Nkolo azwa lokumu. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Amen. Mbote, mbote mama. Nazobondela Nzambe, Nkolo, bolingo na ye eza na suka te, mitema epusani epai na yo mpo na koloba, toza bato pamba liboso na yo Nzambe. Toye mpo na biso todispose mitema te biso moko, me yo nde odispose mitema na biso. Yawe, bapanse na biso ekoki kobima na kokende, Nzambe, ezonga kati na esika oyo au nom de Jésus. Papa, nyonso tokoyoka ezala esi de l'Éternel. Tanke Bible ezali koloba esika liloba na yo ekutami mpe bana na yo, absence totale ya diable. Puissance nyonso ekoki kotelema papa mpona elekisa biso na distraction. Kolo ezala paralyse, condamné au nom de Jésus. Yawe, monoko na ngai eloba kaka liloba na yo, me monoko na ngai ekweyisa te, ebetisa mpe mabaku te. Yawe, monoko ekutami na nzoto na ngai ya masumu, me liloba ezali mpe tokowuta epai na yo. Kamba ngai, sunga ngai, dispose ngai na nkombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, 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 amen. Toyebi ke lelo tozongi na makomi na biso to na litei na biso oyo elobaka éducation familiale. Tobosani te ntango nyonso tozali kokoba. Lelo tokotanga mokanda ya Genese 3 oyo ebengami mokanda ya Moïse ya liboso. Pardon, mokanda ya Moïse ya mine. Tolingi tosolola mwa moke tanke famille na lisolo ya Kayen na Abel e na baboti na bango Adam na Eve. Ekutami na Genese 4, tokozwa yango ebandeli na verset 1, tokende kosuka na 12 mpo na ntango tokoki kokita na se te, peut-être na kozwa kaka bamaloba oyo ekutami na se. Amen. Amen. Toyoki lecture ndenge elobi na Genese 4 verset 1 ti na 12, to tokokita kino na 5 na kolimbola. Bien-aimé, oyo ezali lisolo ya libota. Lisolo ya libota oyo Biblia ezali kotalisa biso mwana na Nzambe mpe na kati na mokanda ya Matthieu 1 azalaki mpe na kati ya libota na ye oyo ebengami Abraham, David, ebele ba Jesse, ebele bakutami wana tanke bazalaki bakoko ya Yesu Masiya. Pasteur, napesi makomi na Genèse 4 verset 1 à 12. Bien-aimé, tozali na litei oyo ezali lipamboli oyo ezopambola biso mikolo nyonso na ndenge ya mabota na biso. Toza na éducation familiale. Awa batalisi biso ndeko abomi ndeko na ye. Awa batalisi biso baboti ya ya Eve, ya Kayen na Abel. Adam eza basi oyo eza mutu oyo Nzambe afulaki na mopepe pe na mabele oyo apesaki pema pe kobimisa Eva na kati ya mopanzi. Nalobi ke Adam azali mokili ya liboso, me mwana na Nzambe azalaki molimo. Lelo likolo ya Adam tozali komona mabe ya ndenge na ndenge ezali kobima na kati na mokili po ete mabe ebandaki vraiment na kati ya ndako ya Adam. Na jardin d'Eden nanu tozali komona mbuma elesamaki, mbuma oyo ezalaki ya mibeku oyo Eva akokaki kolia te. Kobanda wana esika malediction na mokili eyebaki kokoma. Lelo tozali na lisolo oyo elobi ke Adam na Eva babotaki pe mwana na bango Abel. Bien-aimé, mwana liboso tango abotamaka bapara basepelaka. Mama azali komema mwana na libumu oyo ayebi elongi te, oyo ayebi te akozala koka, oyo ayebi te akozala nani, oyo ayebi te akozala depute, oyo ayebi te akozala president, akozala professeur, mutu ya pusu. Mama ayebaka te. Na yango mama ntango amemaka mwana na libumu, eloko mama akoki kosala eza kopambola mwana wana oyo akutami na kati na libumu. Haleluya! Eva asepelaki awa po ete mokonzi apesaki ye mwana oyo. Azalaki lisalisi. Na makanisi na ye, akanisaki Kaye azalaki mwana ya lisalisi, nzoka nde abotaki assassin. Aleluya! Yango wana, bien-aimé, thème na biso ezali ke ndeko abomi ndeko na ye. Lelo mabota boni ezali kobomana na kati ya ndako moko, bitumba mosusu soki atanga, mosusu atanga te. Wana oyo atanga te alingi apratiquer makambo moto atanga azali kosala. Bien-aimé, yo oyo otanga te, okoki kokɔta na molongo ya bato batanga te. Soki oyekola komi docteur te, okoki kosala na place ya doctorat te. Soki oyebi komona malaria na nzoto ya mutu te, kolinga te okende komona cancer. Soki oyebi kobeta tonga te, kolinga te omitia na esika ya kobeta bato tonga. Lelo na mabota tozali komona moto azali mayele, mais baoyo batanga te pembeni na ye bazali kotia ye mal à l'aise. Alleluya! Awa balobi ke Kaye abotamaki. Bien-aimé, Eva asepelaki ndenge mwasi nyonso asepelaka, nzoka nde Eva asepelaki na mabe oyo ekoya liboso ya ndako na ye. Mpe ntango amonaki kaboti lisusu Abele, bien-aimé, motema na ye esepelaki. Mais Abele, Bible elobi, alleluya, azalaki mobokoli ya bameme, mais Kaye aza moto oyo azalaki kosala na bilanga. Bien-aimé, bokoki kobotama bana misato, mine na kati ya ndako moko, na mama moko, na tata moko, mais vision ezalaka moko te. Différence ekozala na baoyo Nzambe apona, na baoyo mpe Nzambe apona te. Alleluya! Nzambe alola azali na bomoi. Bien-aimé, awa balobi ke ewumelaki te, Kaye ayebaki komemela Nzambe libonza. Azwaki libonza na ye ya bilanga. Bien-aimé, amemelaki yango Nzambe, akendaki kopesa ye libonza, mais Nzambe asepelaki na libonza ya Kaye te. Eske ntango yo opesaka dîme na offrande, opesaka publicité na banani? Opesaka banani sango? Ngai nauti kopesa 1000 dollars, ngai kutu nauti kopesa 50 franc, ngai kutu nakomi kopesa 50 euro. Opesaka sango epai ya nani? Mais awa bapesaki sango na mutu te, mais Nzambe na bunzambe na ye, bien-aimé, amonaki eloko ya malamu, amonaki eloko ezali malamu. Libondeli nini opesaka epai ya Nzambe? Dîme nini na offrande oyo okende kotikaka na maboko ya Nzambe? Makomi ezali koloba, Abele amemaki ya ye bameme oyo ye abandaki kobokola. Bameme ezalaki na mafuta, bana ya meme ya kitoko. Bien-aimé, Nzambe andimaki, aleluya, Nzambe andimaki libonza ya Abele. Ntango ekomaki na libonza ya Kaye, tant que Kaye azalaki mosali ya bilanga, Nzambe aignoraki libonza ya Kaye. Mikolo elekaki, tuwutaki kozwa étude biblique na mokanda ya Acte des Apôtres 5 oyo ezali koloba Ananiasi na Safira bayebaki koteka lupango ya bango moko mpe bayebaki kobomba mbongo. Nini oyo ekomelaki bango? Ezalaki liwa na yango. Na makambo ya Nzambe, mutu moko te akoki kosakanela yango. Aleluya! Soki okopesa Nzambe libonza, pesa, bien-aimé. Mais soki omoni libonza wana okopesa na yo yango Nzambe te, kokenda kopesa libonza ya makila te. Na ntango yo opesi libonza ya makila, omilukili problème, yo na libota na yo. Bilakeli mabe oyo ebandelaki déjà na jardin d'Eden. Mpo na nini? Eva abebisaki mibeko. Bien-aimé, yango wana lelo oyokaka mibali bakamata charge ya jardin d'Eden likolo ya mbuma mwasi alia na jardin d'Eden. Mwasi amema mikumba. Likambo moko ya moke kaka, eza bino bato bobomi mokili. Aleluya! Kaye ayokaki kanda. Bien-aimé, Kaye ayebaki ke Nzambe asepelaki na libonza na ye te. Kaye ayebaki ke Nzambe asepelaki na libonza ya Abel. Bien-aimé, esika pasi ekotaki na ndako ya Ada na Eva, esika likambo ya monene ebandaki na kati ya ndako ya Ada na Eva, mpo na toyebake na mokili oyo tozali na Ada ya masumu, na mokili oyo tozali na Adam oyo abengami Kriste. Bien-aimé, lelo tozali kolobela Adam oyo abengami ya masumu na bana na ye. Lolenge moko mpe lelo, ndenge kaka balobaka, esika singa kende. Esika tonga akendaka, singa mpe alandaka kaka lidusu oyo ekoti singa. Bien-aimé, esika tonga ezali kokende, esika mpe singa alandaka mpona akoka kobamba elamba oyo etoboka. Haleluya! Tozomona awa Kaye, ye moto ya liboso akendaki, akanisaki amemi libonza ya malunga, nzoka nde abimaki Safire na Ananiase. Me ntango libonza ya Abele ekitaki na terrain, libonza ya Abele eningisaki kiti na bokonzi na Nzambe. Libonza ya Abele esepelisaki Nzambe. Me motema ya mutu, bien-aimé, nani akoyeba makanisi ezali na motema ya mutu? Na Jeremie 17:9, Bible ezali koloba na biso motema ya mutu eza mabe. Bien-aimé, nani akoki koyeba motema ya mutu? Nani oliaka na ye? Nani omelaka na ye? Bien-aimé, lelo soki bitumba ekoti na kati na mabota, combien de fois libanda ya mabota na biso ozwa camarade lokola mwana ya mama na yo, azali koboma yo na sese, mozali koyeba te mpo na nini? Aza ami ya enfance, ami na nga na tanga na ye kalasi. Lelo combien de bami, bien aimé, bazali koboma baninga na bango même na bopital? Mpo na nini? Ezobanda vendredi oyo. Bolimbisanga te. Bien aimé, même biso bana na Nzambe, na kati ya bandako na biso bitumba ezali, po ete bao bazalaki basali na Nzambe oyo Nzambe asalaki liboso na mokili. Me na nyonso esengelaki toyeba mokanda oyo, mabe na malamu ebandela kaka awa na mokanda oyo ya Genève. Bien-aimé, tomoni kobota ebandelaka na mokanda oyo, désobéissance ebandelaka na mokanda oyo, makambo nyonso ya mabe ebandelaka na mokanda oyo, mwasi komema zemi ebandelaka na mokanda oyo, bolumbu ya mutu libanda ebandelaka kaka na kati na mokanda oyo. Bien-aimé, na yango esengeli tozala prudent, toyeba vie na biso tozokomena yango lolenge nini. Tozali na kati ya vie chrétienne to tozali na vie chrétienne ya bato ya libanda, baoyo bazwaka mitambola-tambola na kati na libanda? Bien-aimé, ndeko abomi ndeko na ye. Nautaki koloba Jeremie 17:9, motema ya mutu, bien-aimé, ezalaka mabe, nani oyo akoki koyeba? Mwa haleluya, makomi ezali koloba moto epelaka. Moto ntango epelaka ezali kanda na Nzambe. Kanda na Nzambe eyebaka kozikisa matiti ya mike, eyebaka kozikisa banzete ya mike, epesaka etumbu na moto oyo akutami na mabe. Bien-aimé, mpe moto na yango ntango epelaka, aleluya, Bible ezali koloba milinga na yango emataka likolo mpo na kanda na Nzambe. Bien-aimé, lelo mabe ebimisi milinga, lelo mabe ebimisi mabe, aleluya, lelo mabe ebimisi misisa, lelo mabe ekomi malamu, lelo malamu ekomi mabe. Bien-aimé, ezosenga fo tozala na kebakeba tant que bana na Nzambe. Oliaka na nani, ndeko na ngai? Soki awa Abel abomaki ndeko na ye, combien de fois bacamarade oyo tozali kolia na bango? Nalobi te ke boya bacamarade, bien aimé, mais esengeli tozala ekenge. Mutu oyo alingi yo te, bien aimé, camarade oyo alingi yo te, okomona ye na semblant. Ntango azali kosala semblant, ozocomprendre ke camarade oyo alingi nga te. Lisolo nini obetaka ya vie na yo epai ya baninga ozalaka na bango na balabala, mpe baréponse na bango, bien aimé, ntango obetelaka bango masolo na yo ezalaka lolenge nini? Aleluya! Ndeko abomi ndeko na ye. Bien aimé, nani akolonga na mokolo ya suka? Apesaki nyama oyo ezalaki ya esengo, apesaki nyama oyo ezalaki ya mafuta, me Kaye apesaki Nzambe libonza oyo ezalaki ya kopola. Bien-aimé, oyo epesaki gloire na miso ya Nzambe te, oyo esepelisaki motema ya Nzambe te. Tongo tongo, ntango tolamukaka mpo na koluka elongi ya Nzambe, esengeli mpe tozala malamu mpo na topesa Nzambe libonza ya kokila, ya kosanjola na loyembo, na kolouer, na louange, eloko nyonso oyo esepelisaka Nzambe. Bien-aimé, yango wana mpe biso bana na Nzambe tokopesa na Nzambe. Alleluya! Amen, amen. Awa Nkolo alobaki, amonaki deja makanisi ya Abel, amonaki deja makanisi ya Kayen. Alobi, mpo na nini osiliki? Mpo na nini osali boye? Mpo na nini okangi elongi? Mpo na nini? Mpo na nini? Mpo na nini? Bien-aimé, moninga soki azwi, sepela. Yo obalisi te, oyo abali deja, sepelisa ye. Mwana na yo abali, mwana mosusu abali te, sepela. Bondela mpo na mwana abali nanu te, bondela mpo na mwana akei libala, libala na ye ezala malamu, bien-aimé, mpo ete mokolo moko azala mwana malamu na kati na libala na ye. Lelo mwana moninga okopesa ye toli ya mabe mpo na libala na ye kufa, mpo na nini ya yo bana babala te? Bien-aimé, aleluya. Nkolo atunaki Kaye: mpo na nini oyo yo ozokanisa kosala yango te? Mpo ete kosala yango te, soki omeki kaka kosala yango, ekobimisela yo mabe. Bien-aimé, ezalaki somo, mpo ete mongongo na Nzambe, ntango ekitaka, ekitaka lokola kake ti ntango azalaki kopréparer. Aleluya. Nzambe amonaki motema ya Kaye, Nzambe akanisaki nyonso, amonaki oyo makanisi Kaye ti Nzambe, aleluya, Kaye azali kozwa Abele mpo na bakende, akende kosala ye mabe. Bien-aimé, Nzambe amonaki, mpo ete Yesu Masiya ezalaki ndakisa. Bien-aimé, azalaki ndakisa, esengelaki liwa ezala to comprendre. Mpe na nsima ya mikolo na Nouveau Testament, esengelaki ye moko mwana na Nzambe akufa, ya kolakisa biso ke azali libonza oyo ebikisa bomoi ya mokili mobimba. Aleluya. Ayebisaki ye ke sala makasi olonga lisumu. Mpo na nini sikoyo biso na ntango tolonga lisumu te? Mpo na nini biso tozokochérir lisumu? Mpo na nini biso tozoyamba lisumu? Mpo na nini biso tokóma koadorer lisumu? Mabe tozwa yango lokola mwana na nkata, mabe tozwa yango lokola mwana tomemi na kati ya libumu, mabe tozwa yango lokola makila oyo ewuti na nzoto na biso. Bien-aimé, misisa ebimi na mabe. Lelo mabe ekoti ti na église, milinga ya solo ya mabe ebimi na kati na église. Mabe ekomi malamu, malamu ekomi mabe. Bien-aimé, na Matthieu 10 36, Bible elobi: moto akoboma yo akozala kaka moto ya libota na yo. Aleluya. Moto akoboma yo akozala kaka moto ya ndako na yo. Bien-aimé, botanga yango na Matthieu 10 36. Awa Kaye azalaki moto ya libanda te, azalaki moto ya ndako ti ntango azali komema Abele mpo na amema ye bakenda kotambola. Bien-aimé, neti na mboka oyo ya mundele, bato bakendaka na bazamba, bake kotambola, me akei kofina leki na ye kingo, abeta ye kimbota, abamba ye munduki, asala ye nini. Bible elobi même kolia na komela ebandela kaka na Abele, même moto kaka ya kopelisa oyo, bien-aimé, mpo na toyeba kolamba, ebandela kaka epai ya Kaini na Abele. Bien-aimé, aleluya. Amen. Kaye amemi ndeko na ye na bilanga, alobi na ye tokende kotambola. Ntango bakomi na bilanga, bien-aimé, na verset 8, akangi leki na ye, abomi ye. Bien-aimé, yo oyo obomaka, haleluya, limbisa bato oyo okanga na kati ya motema na yo, mpo na okoka koboma bango te. Obomi leki na yo, ozwi nini? Mpe ozwi vie na yo na trouble. Bien-aimé, tozomona bitumba ya Izau. Aleluya. Tozomona bitumba ya Izau, bana Izake na Rebeka. Aleluya. Bible ezali koloba na Genèse 25 na verset 23: mabota ezalaki mibale kati na bango. Mama na kati ya ndako abotaka mpe ndoki, mama na kati ya ndako abotaka mpe mbaka, mama abotaka mpe baba, mama abotaka sorte ya mwana nyonso, surtout baoyo bazalaka kaboti bana ebele. Na kati ya bana wana bakaye bakozala mpe na kati. Aleluya. Yango omonaka moto mosusu aboti bana ebele, azokoka koencadrer bango te. Mpo na nini? Azokoka kutu même pa bakayen. Bien-aimé, wana mwana na wana Nkolo azali kotuna Kaye, atuni Kaye: wapi Abele? Wapi leki na yo Abele? Bien-aimé, même baréponse ya mabe ebandela kaka na mokolo wana, kaka na libota kaka ya Adam na Eva. Alobi na ye ke eske ngai nazali mokengeli na ye? Aleluya, bien-aimé. Amen. Alobi keske ngai nakomi mokengeli na ye, ngai nakomi akompagnon na ye, ngai nakomi doktere na ye, ngai nakomi mama na ye, ngai naza nani mpo nakengelaka Abel? Nayebi te soki azali wapi. Me Nkolo na mapinga ayebaki ke leki esi akufi. Alobi na ye ke mpo na nini osali boye, mpo na nini osali likambo ya somo boye, otangisi makila ya leki na yo mpo na nini? Makila leki na yo ezali kolela, makila leki na yo ezali konguluma na mabele, makila ya leki na yo ezali konganga, makila ya leki na yo nayoki mongongo na yango. Bien-aime, na yango ntango tosalaka makambo na nkuku, moto oyo amonaka biso ezali Nzambe. Ekozala malamu tobombama bato, me Nzambe babombamaka ye te. Ntango ozali kosala likambo na yo na nkuku, yebisa Nzambe si nasumuki deja, malgre bato bakoyeba te, me mifunda deja na miso ya Nzambe. Aleluya. Eloko moko te, bien-aime, ebombama oyo Nkolo Yesu akomona te. Lelo mabe ekoli na eglize, eglize esali nini? Epanzani. Lelo ekobo ekoti na eglize, eglize esali nini? Ezangi nguya ya Molimo Mosantu. Lelo eglize ekoma kaka eglize ya kolia na komela. Eglize lelo ekoma kaka ya mabonza, bato ya kosambela bazalaka susu te. Era mateyi bato balali pongi, diable asali mosala na ye. Aleluya. Me na ntango adimi na ofrande, motu nyonso alamuki mpo ayebi ke soki ake kopesa 10 $, paster akosambela na niveau na ye ya 10 $. Aleluya. Amen. Ngai naza mokengeli ya leki na ngai te. Abel apesi réponse ke naza mokengeli na ye. Mpo na nini osali boye, Kayen? Makila leki na yo ezali konguluma, makila leki na yo ezali kotanga. Mpo na nini yo osali boye? Alobaki na yo, omoni makila leki na yo yo otangisi, eza makila oyo ekomemela yo etumbu, etumbu ngai nakoka kolongola te. Bien-aime, tosala malamu mpo ete malamu ezala malamu mpo na bomoi na biso na bana na biso. Mikolo elekaki nalobaki na Deutéronome 5 na verset 1, na verset 9 à 10, ke génération en génération, babikolo oyo ya mabe, bamabota oyo ya mabe, mabota ya bandoki, ya mitema mabe, basukaka na troisième génération, quatrième génération. Yango omonaka moto abotaki bana nyonso bakufi, libota wana elimwe, ata motu atikali lisusu te na kati ya libota. Sikoyo fo kotala na source na bino, tala na source sikoyo. Mpo na nini mama leki na ngai abotamaki kaka ye moko, ye mpe atikali kobota bana, bana bakufi? Mpo na nini mama kulutu na nga babotamaki mibale, bango mibale babota bana te ti bakufa, nkombo na bango esuka ekóma kaka na histoire, ke mama ayebisaka biso babotamaka mpe na ndeko boye, ndeko wana akufaka mpo na boye na boye, atiki mutu te? Sikoyo fo kotala na source. Tala libota ya Abraham oyo abengami tata ya nation. Balobi ke libota ya Abraham, bien-aimé, na ntango ozali kotosa Nzambe, ekokóma ti na millième génération. Deutéronome 5 10. Na yango, bien-aimé, tozala bakaye te na mabota na biso. Lelo bakaye baza ebele na kati na mabota. Yaya ndenge atindelaka nga mbongo, nazokana fo naboma ye, fo totiela ye poison. Ndenge azoya na Afriki, tokopoisonner ye. Yo kanisi ozokopoisonner, nzoka nde yo moko nde ozali komiboma na libota na yo. Ntango yo obomi mutu wana akei, yo lobi vie na yo ekozala wapi, bien-aimé? Soki tokiti na se kota baverset 13, 14, 15, kuna Nzambe apesaki, aleluya, apesaki ye tumbu. Na verset 12 alobi na ye, soki okoni biloko, ekobota te, okozala na mboka ya kofanda te, kasi okobanda kotambola-tambola na mokili mobimba. Etumbu. Tobanga Nzambe, bien-aimé, tobanga Nzambe. Ismaele abotamaki, azalaki mwana bilaka te, me Nzambe azelaki. Halleluya. Nzambe azelaki Isaac oyo azalaki mwana promesse. Keba na 12 tribu ya Israele. Baoyo babebisaki bazalaki ndakisa lokola Rubi, mais Joseph mwana ya bilaka, oyo mwasi ya bilaka abotaki Rebeka, oyo Rachel pardon abotaki, eza kaka ye kaka moto abwakamaki na libulu, eza kaka ye kaka moto ya bandoto, eza kaka ye kaka moto akendaki kozwa ebonga na mboka na Egypte. Aleluya. Soki omimoni ke naza Ismayele, nabotami liboso, Agar aboti nga liboso na kolonga, mama bosana, mwana bilaka atikalaka kaka mwana bilaka. Amen. Abraham akufaki, Bible elobi anva akufa abotaki lisusu bana, mais benediction ya Abraham bien aime etikalaki epai ya Isaac. Oyo ya Isaac etikalaki epai ya Esaü te, etikalaki epai ya Jacob. Oyo ya Jacob bien aime etikalaki epai ya Rubi te, mwana ya Leya, mais oyo ya Joseph etikalaki na maboko, pardon, oyo ya Jacob etikalaki na maboko ya Joseph. Faut tosala keba bien aime, toza nzela moko mais toza mutu moko te. Kaye na Abele babotamaki na tata moko mama moko, mais bazalaki bato mibale différent. Bible ezali koloba tango Jacob azalaki na libumu na Esaü, alleluia, Rebeka amekaki ko déclarer, mais Nzambe alobaki na Rebeka na Genèse 25 na verset 23, alobaki na ye ke ozomema bikolo mibale na kati ya libumu na yo. Ba mama, faut tokeba. Likambo oyo ezalaka ke nalingaka kaka mwana moko, ba misusu nalingaka bango te. Oyebisi bana bolongwa kuna, bino lobi bokosalela nga nini? Habitude ezali na Afrique, yango ozomona mwana olingaka mingi bapesi ye poison. Yango oyo sikoyo na mokanda Matthieu 10, 36. Yango oyo sikoyo tozotanga awa na Genèse 4, 8, ke ndeko abomi ndeko na ye. Pona nini? Jalousie mal placée. Amen. Nzambe alobaki na Kaini, okotambola tambola na mokili mobimba. Tango toyembaka mopepe ya Kaine, yango oyo okotambola na mokili mobimba, okolona nyonso yo okolona ekobota mbuma te, okozala na mai ya komela te, okozala na ndaku te, okozala bien aimé. Imagine na se ya moi, ata kutu ndeke asalaka zale pona avanda, bongo siko mutu. Tozomona Kayen na mabe na ye asalaki, adeklaraki Nzambe na misericordie na ye, pe ayebaki kopesa mitindo ke mutu moko te akoboma Kayen, ke oyo akoboma lisusu Kayen akozala lisusu na problème. Bien-aimé, mpo na kozanga botosi, bokoki kofungola mokanda ya AG. Nayebi te soki si botanga yango deja, AG 1. Bokenda kokuta nyonso bino bokolona ekobota te, bokolata ba manteau malili ekosila bino te, bilanga bino bokosala ekobota mbuma te, bokolia bokotonda te. Nyonso wana oyo elobama na mokanda ya AG, yango mpe Nzambe alobaki na Kayen. Tika ke Nzambe na lola apambola biso. Kayen akomaki mitelangani. Toza na banzembo oyo eyembamaka mpona bomoi ya Kayen. Nzambe alola apambola biso. Tozobondela biso nyonso mpona kopesa Nzambe merci, mpe mutu na mutu ase justifie, alobake bomoi na ngai lobi ekozala wapi, naza Kayen to naza Abel? Offrande nga napesaka offrande ya solo to napesaka offrande ya malunga te? Bondela Nzambe, tobondeli na kombo na Yesu. Yawe na bibele, nkolo na kokamwa mokati na sembo, Nzambe Abraham, ya Jacob, ya Isaac, le Dieu de gloire, le Dieu créateur, le Dieu tout-puissant. Yahweh, nazala Abel kasi nazala Kayen te, nazala moto na kopesa libonze euti na kati na motema na ngai, me nazala Kayen oyo nakobuka te, nazala Kayen oyo nakobebisa te. O l'Éternel a Dieu de gloire, kombo na ekumbama. Yahweh, mawa na yo ezala likolo na bomoi na ngai, longola jalousie na motema na ngai, longola mabe na bomoi na ngai. Nzambe, tambusa ngai lolenge yo lingi, na kombo na Yesu Masiya. Amen. Ba mama, heure na biso ekoki. Tozotonda Nzambe oyo azali likolo na nyonso. Totiki nanu journée na biso na maboko ya Nzambe. Nzambe akamba biso, baoyo bakei na ba reunion, bake na ba rendez-vous, na ba tribunal, bisika songolo mpakala na misala pe bana. Nzambe alola akamba journée na biso na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Tozotonda Nzambe na kombo ya Tata pe ya Mwana pe Molimo Mosanto. Tuto tuya tufia tufiaukidie. Nzambe alola pambola biso bamama.